Bino bandeko na nga oyo bakolanda cassette oyo bomona vidéo oyo bomona ou bien na Facebook ou bien na internet. Faites très attention. Botika HJ na bino bozokende kota. Même ba malade musu baza kuna. Ba maman musu bazo bima mama bolo bango na télévision. Lokola za artiste bolo bango na télévision négligence c'est. Na yebisenga bibo mama lokola libumezo sala bien te. Kene na hôpital na limité na HJ. Ça ça examen kuna. Akenda na limité la première ligne na HJ. Après ça examen bakangi na ba myome na kati. 2 myome ayebisanga bakangi na 2 myome ya minene na 5 myome ya mikenga bi ba myome. Abinanga yango na yebisanga yo na senyaka mwa mukenga bite. Eza problème te lokolo komi na maboko munganga usala tout solution ko jouama. Donc vandi na msoti na ndenge ba pese ba kisa zo mera bazo zela siko nde po ba ye bandeni ba ko sala kwa ba myome wana. Mukomso na uti ndako na ye répétition na uti répétition na lekadiete mai kwa mama. Na mona yete na rep na yenga nini? O mabe balongolinga mini. Na kutie na canapé alali azo baluka. Nini? O mino isala kanga pas balongolinga ngo misatu mbala moko. Comment bakolongola mini misatu shaki mbala moko na bana to vandi wana ti bana pe momsu batikala ki na rep. Ba ye kolanda to vandi ti lobi nango na tongo na ye ndenge nini moi douleur kituma à partir à wana a lobi lisusu likambo ndi loko tozala émission na bana loko film esili na ko banda nanu epa na yo simande na kene émission ko na ko surveiller bana abi OK lundi na zindelanga bi na le kakambala mo mutema nange beti na ya na kuti bango nyoso bavandi na ndako Jacques azawa na butu asalaki lokola crise ba memi so na HJ kuna ba pese traitement azongi mais na tongo awa tinenga lali minu ekangami azo sala na basi wana ya lundi ya lobi lundi ya lobi minu ekangami akomi na basi nga na ndenge ni na kuti petite sœur ne Chantal azawa nga Chantal toki hôpital simzela toko makuna tokoti na kati alali kaka boye alaleli semeke na ye mama ya bana na yo na boko la ka alaleli bango alaleli ya na nzoto Jacques atalinga nini ateka ka boye Merci beaucoup na balandinyo suetina Express Télévision chaîne moko kitoko chaîne moko bien na makasi yaye moko tina ikoko mwasi ya pembe awa tozali na lopangu ya Mama Shako. Je t'ai surpris ya koyoka ke na zu coup d'appel que Mama Shako auti kotika biso. Mama Shako abeli nini? Mama Shako abeli te azali na problème ya minu, azali na problème ya minu akenda ki lobby na hôpital na HJ ba ke kongola minu. On est surpris lundi mardi mbala moko akufi tozali awa na résidence ya Mama Shako. Donc tout le masco awa kokende kuna na hôpital place au corps ya Mama Shako ezali to mekempe ko sula na bandeko na biso ya ba artiste comédien par rapport ya mo ba Remer Mukie to yoki awa. Papa eza système à commerce bazo sala commerce bazo traiter batuke okokende siko na bango bazosala biloko na bino gratuité pe bo limité bozomona soki yaki payable le musu ndeko na nga ngakufa soki yaki payable to nga to futa oui il faut ya la nerf moko ekatanaki ya mona sala hémorragie interne et puis soko moni esika lali on dit ba te ke mutakufi on dit mate pour les raisons de sa salive ngam na zako pangusa ye na munoko ngam na zalaki na ye papa maman mi to déplacer corps motier yango corps batika ki bazo to meki la cinquantenaire ba cinquantenaire ça ne va pas là les armes remplis de bazo que c'est na kibo président Elombe Azali ba artiste presque nous aussi ba komaki de le matin ba komaki ba yaki déjà ko assister biso nde batili biso ba bino non bino ko ko fanda wa te ko pe ko landa biso te les accords na bino te les accords na biso nde yango la balino solution ya eza négligence na yebisi bino bandeko na nga oyo bakolanda cassette oyo bomona vidéo oyo bomona ou bien na Facebook ou bien na internet. Faites très attention. Botika HJ na bino bozokende kota. Même ba malade musu baza kuna. Ba maman musu bazo bima mama bolo bango na télévision.
Le quoi la artiste pour la télévision négligence. Il fallait que n'attende la maman yemo. Likambo ya ko pesa bango ba biloko oyo yango yebo minde konanga. Likolo ya biloko yo fele oyo. Biloko ofele. Maman choc à camarade aza camarade na ngai to sola na bien te bane banda kala maman mozoki ezo kamusanga maman choc alekaki na bi ke pona ngana mona ke lendi place ngana te kala onti oyo na maman choc to ma bi camarade ndé nga bi bien ba lobi na kebo na ko ya lelo na ko maman choc akufi na lekete makasi soki ba maman ke na maman ngana so beta c'était na maman eza hôpital moko malam et yambaka batu bien ba ko soigner yo si ma famille e ko pesa mbongo sima maman na ngai tant que camarade ya maman Chapo pona yeliwa wana eza négligence ya ba hôpital ko wana to ya hôpital HJ to yo moni yango eza ndeni ngana moni eza négligence ya hôpital wana o ba memaki fallait pas me na maman yemo il fallait pas me na maman yemo ata bazo ba kio maman yemo za mabe maman yemo toza ba docteur ya kala bazo na ka bien toyebo hôpital wana ezana ba te eloko ezate ngabo kilo na ngai yaya kasi ya mwasi nga basako nde opération na likolo ti alebokati bayo meme nde na poto nde basaki nde basoka kwa basoka $10,800 ezalia kuna ko hôpital moko eza mabe eza hôpital mozoka biso bao baseka bola bato te nga nazalaki na leki nanga kota na mama ye mokuna biso famille toyaki nsima basoigne makambo nyonso tu abimi oyoki biso tobotami na mama yemo tokola mabe opération minene na mama yemo soki mama yemo soki ntango soki nzambe atiaki loboko okobika na mama yo ngolo bani hôpital wana baza na ba docteur bien te baza na négligence umbe eza négligence eza bien eza hôpital bango nyonso batangi ndenge moko me baza négligence bawelelaka liboso nanu mutu mbongo eyaka nsima c'est ça il fallait rajouter mon amour bazalaka déjà enfilé na kati hôpital wana ntango bakomi wana papa na ngai gouvernement echange kaka hôpital ozoka baréponse ya bato bachange kaka hôpital mpona bacomédien bachange hôpital mpo ngai nayebi mpona bango awa baye commerce na bango ndeza awa epesi biso mayele nga nakoyi kolinga ndeko na nga kende kuna te ata butata ata nakomi na minui yango bimiki Autant des enfants, mais c'est une maman. Être mère ne veut pas dire qu'avoir 10 enfants, 12 enfants ou un enfant. C'était une maman. Parce que artistiquement parlant, c'était une maman. Maman, moi, on doit ressembler. C'était vraiment une maman. À notre chers amis artistes, je vous aime beaucoup. J'aimerais est-ce que le comportement a fait un tout petit peu par rapport au temps où ça va être en tout le temps. On est vraiment maman, une maman à nous. Pour avoir un business bien, à bien à tout le monde, ma copa, ma fille, tous les autrement dignement. Et pendant la période de cette année, auto-accompagné, tout ce qu'on a fait, buzz, tout ce qu'on a sala. À taper mon colo, et comme un token de la dernière demeure, tout le taper quand même bien. Et voilà, bien. Merci.
Un grand merci kandi na ebisaki bino na si bomoni population oyo ezali awa na résidence ya Mama Shako. Maman na biso Shako akufi, il y a des gens, il y a d'autres personnes baoloba qui ont négligence ya hôpital. Maman na biso Shako azali quand même icône ya théâtre, ya cinéma théâtral na biso congolaise awa. Aza quand même icône ya théâtre na biso ko perdre Mama Shako, donc eza vraiment pas si et bon ki boki quand même que mutu abela ki Mama Shako abilité ataki na problème ya minu akina balongola minu misatu nyonso mbala moko mais ekrela ki mo ba problème ya miki ndo mo ba maki na HJ kuna balobi eza quand même négligence depuis ayaki banda tongo si ba comme so heure nini ba simbiete nta consulter azate traitement ya malonga ezate loko ezaki 3000 na mbala moko douleur wana nde salike eboma Mama Shako toza bande kona biso a tokoluka moi quelques de personnes ou ya kopesa biso mo mukie témoignage ya Mama Shako mabe sala boye mabe sala bonga jekitini ça te coûte un cas bah veuf te comme belé donc tout ça pendant la mawa tu moni na kati mam na ça na ville na yé penza awa en tout cas et toucher na drapeau tout vos années lobi na concert ya bana demba ya lingane bana demba minga ya ni wana na mona kini na nganda mona kini to vanda ne wana to omona tumusa biso hein mobali na somela nga bière somela ni donc on sentir que icône na maman bongo na grandeur na ya tout sabine là ça plaisir et quatre temps maman beti directement Maman Shako donc je passe c'est désolant voilà merci nayebisenga bibo mama lokola libumba ezosala bien te kende na hôpital na limité na HJ osasa baexamen kuna akenda na limité na première rue na HJ asasa baexamen bakangi na ba myome na kati 2 myome ayebisenga bakangi na 2 myome ya minene na 5 myome ya mike ngabi ba myome abi nanga yango na yebisaka yo na senyaka mwa muke ngabi te eza problème te lokolo komi na maboko munganga usala tout solution ko jouama donc vandi na biso ti na ndenge ba pese ba kisa zomela bazozela siko nde po ba ye bandeni ba ko sala kora ba myome wana mukomso na uti ndako na ye répétition na uti répétition na le cadette mai pa mama na mona yete na rep na yenga nini o mabe balongolinga mini na kutie na canapé alali azo baluka nini o mino isala kanga pat balongolinga ngo misatu mbala moko comment bakolongola mini misatu jaki mbala moko na bana to vandi wana te bana pe momsu batikala ki na rep ba ye kolanda to vandi te lobi nango na tongo na ye ndenge nini moi douleur kituma à partir à wana alobi lisusu kambute kaka na mercredi tozalaki na bana na tournage po film to sala isuki tozalaki na fin ya tournage alobi mabe moi na wumela ezate il faut na zonga noki na yoki bien te kuto avant na ya papa apesinga tonga ne yango apesinga mo makasi ngabi zonga mbala moko pe taxi bi setelemi ponga bi victoire ngabi kota ponga bi mbala moko kende aye tango aye dimanche wana ezaki mercredi dimanche na vandi na ba 16h ponga penzo teninga na mikoleleki téléphone sonné na yambi Shako Jackie boni abi yo boni ndenge nini yo ngabi ngane na kutuna yo boni abi mabeya nazoka mungongo ezokangama soki na oloba mungongo na nga ezokangama ngabi ekangama ndenge nini soki boye lobi lokole za lundi zonga sukuna no hôpital abili kambute ngabi bo lobi lundi lokole tozala ni mission na bana lokole film esili na ko banda nanu epa na yo simande na kele mission ko na ko surveiller bana abi OK lundi na zindela ngabi nali kakambala mo mutema nange beti na ya na kuti bango nyoso bavandi na ndako Jackie azawa na butu asalaki lokola crise ba memi so na HJ kuna ba pese traitement azongi mais na tongo awa tinenga lali minu ekangami azo sala na basi wana ya lundi ya lobi lundi ya lobi minu ekangami akomi na basini ngabi na ndenge ni na kuti petite sœur ne Chantal azawa ngaba Chantal toki hôpital simzela toko makuna tokoti na kati alali kaka boye alaleli semeke na ye mama ya bana na yo na boko na ka alaleli bango alaleli ya na nzoto Jackie atalinga nini ateka boye
azoloba te minu ekangami donc parti oyo nyonso ezosala te donc moyen te atoki po abaluka kutu atiata kingo bo moyen te kingo etikaka boye nga bime finalement ngala nkomaki ba 10 heures wana mobali na ye mpe papa azokota na babiro na bango wana ami ndenge nini mutu ayaki bandakala tovandi 12 heures bana babenga mama cameraman na ye nani journaliste aye émission asalinga sini alobi makambo za kosala sini akomprendre tele wana azalaki na kaye na bik na bimisi kaye na bik na pesi ye akomi alobi kende mbangu na répétition au surveiller nini na l'émission au surveiller bana wana na yebisenga biban na kei soki émission sili nga nazozongela yo na ye epai ya bana bokungu aza wana tovandaki émission eleki nazalaki ka tranquille motema na ngai ezobeta na yebisi bango abina zongi nakomi na hôpital tokutana ba petite sœur ne mibale nani mama ni na mosusu wana teyo mama zawa o balongole place otikaki biso akoti na kati kuna mais yesko kende tout droit boye bazana mabipendo azawa na kena kutile kene musu Chantal otokende kina ye na tongo na mabipendo azawa o azana kati kuna tisi ko ba traiter azui eloko te nga na komaki kuna ba 10 heures ti na ye ko zonga pe ba émission ya bana na ye ko zonga ba 16 heures eloko te lekile kutu Chantal me ko maboko pesa tatonga te to mona suite azana kati mama bipendo ye bakoti na papa salaki nyonso mpona kokutana badocteur basala ordonnance quand même bake basombi bakisi ntango basombi bakisi esili bakoti nango na kati tokomi déjà 17 heures tobimi na mama bipendo na papa ngabo papa biso tozongi papa libonga mpe nazobima tozonga leki ne Chantal atikali bon tozongi nga na koya kaka lobi na poka po na mekana na kosalasala bamakambo nga na osala nde kolongwa tolongwaki wana papa tozongi na mama bipendo na mobali na ye baleki nga na zongi ndako na 22 heures nabengi mobali na ye papa boni kuna abima beya mwa changement mokie kaka nga di nzamba kosala nalali bien te motema na ngai eza bien te ntongo etani lelo na 6 heures nabandi kobenga mobali na ye telefone ezosone azoyamba te nabengeleki oyo alalaki kuna esone ayambi te na mivanisi na mabele na bandolela bana balobi mais yo ozobenga barépondre te mbala moko bandolela ngabi te nazosentir bien te na nzoto na ngai koma bato mibale balali kuna bango mibale batelefone ezosone baoyamba te navandi moke leki na arapele ngai abima beya nazalaki na douche nazala kosokola ngabi ok bolali ndenge nini alobi mwa moke kaka navandi moke ya na biso moko toane na ngiringiri mama to abengi nga alobi mabeya bayebisi nga mashaka akufa ngabi te akufa nga alobi tozalaki naye na ntongo mpe na tuni balobi alali mwa bien akufa ndenge nini navandi motema nange yoki bien te nabengi sikoyo mobali na ye ngabi papa boni kuna bolali ndene abi mama atiki biso donc na ndenge na banoko tia soki tina banoko mela na bwaki bana balobi zala makasi otambola nzela prince na dona lati kaka bongo na ndenge na mama de surtout la bien mama Chako akufi na négligence ya hôpital toyebi te mama mwana confirmé ndenge wana eza te mpo naza mpe monganga te bolimbisa ngai nayebi papa okolela okobenda nini na motema papa Un gros merci à nos téléspectateurs, nous sommes Tina Ikoko Télévision, toujours continuer toujours à la résistance. Il y a Maman la Biso Chako, quand même il y a théâtre congolais, tout ça, on a concert Mangaï, tout mais un peu sur la paix, par rapport à la précision, il y a Liwa, il y a Maman Chako. Bonjour Clémence. Mes condoléances. Parce que mon on va surpris à Koyo Kambala Moko, Maman Chako a fait. Au juste voir Maman Chako, Nini et Sali qui est comme il a été médecin. Maman Chako a bellité. Maman Chako a bellité parce que dans le monde, commentaire et bandit déjà. Maman Chako a bella qui cœur, Maman Chako a zaki na mion, Mazaki na kiste. Maman Chako a bellité. Opération, Maman Chako a les kaki, Zaki opération Yamine. Balongola qui est mine, ça fait déjà. Un mois, oh Maman Chako balongoli minu. Maman Chako komaki très bien. Dimanche, avec une église, après église, à son indako. Abandé ko lamba bon. Et à zo lamba directement à télémion. Nous autres ça là qui est bien talobi.
ayoki lokola kingo na ye ekangami. Donc kobela mama Chako yango wana bamemi ye na AG parce que bapesa baartiste bacarte ya kolanda baswe na bango na AG. Kokoma kuna bon selon famille moi négligence ezalaki kisi penza na famille non na hôpital mama Chako ju penza kisi te akotaki koma kaka lobi yango lelo na 2 heures mama Chako ezalaki il y a des gens balobi ke bazwaki temps ya kotraiter mama Chako te eza mpo bazolandela soin ya ofele ou hôpital yango eza déjà na négligence bandakala nayebi te soki naloba eza mbongo ezokota te beni toyebi te parce que eza première dame moto atindaki bacomédien kuna donc ere atindaki seki eza na bacontrat oyo basignaki donc soki mutu déjà batindi biso toza na contrat na hôpital moko soki toye eza na bango bapesa biso soin le reste ekotala première dame sikoyo négligence on toyebi te na ngambo na biso toyebi te parce que bacontrat na bango toyebi esalamaki te bafuta mbongo mpe bafuta mbongo te yango négligence ekotaki mpe eza nango kaka ndenge ya bahôpital ya lelo ekóma nango mpe na négligence tolobelaka te peut-être po première dame asigné contrat mais lelo toomona yango bato ebele bazokufa na bahôpital ya kine po négligence moko boye ezozala makasi okoza mpe na mbongo na omela. Par rapport à la rumeur, où est bandi déjà kobima. Maman Chako non na koti na morgue te, mais la rumeur est bandi déjà kobima belé. La rumeur ya malade azaki nango, azaki minuté. Na bandeli, Maman Chako abeli myom o bato bazoloba te. Maman Chako azali na cancer te. Maman Chako alekaki na opération ya mine. Ici si la ki bunyo so balonga kamine. Donc oh ya dimanche ezaki kaka Maman Chako ayokaki malaise moko boye. Nde bamemaki na hôpital akoti koma akufi lelo donc dimanche wana na agi donc lelo nde Maman Chako akufi donc Maman Chako aza baoba aza une grande dame totikaka kokotaka babiloko mosusu toluka babese te po akufi aza mama aza jeune te aza moto nzela te aza mama ya famille aza mama abengaka bacomédien nyonso baleki ne ya abengaka bana te abengaka baleki biso tobengaki ya Jackie donc totika kocomplike bamakambo akufi ya mama mama eza pasi mama Bonjour, Mami Kombo Nani, aubergine. Maman aubergine, tout le monde a un Maman Chako. Sango wana le royo qui a pression de les aïkins de bien. J'espère que nous allons là. Sango ton auto salinga le pas attaquer na makoi. Moni pour faire la moto mais ça na la passe. Mais on a yebi ton na kota Maman Chako na butu asenga asoka moto passe. Na butu à quel jour? Quand même 5 à 6 jours. Maman Chako asenga asoka moto passe. La minute à qui si pour moi ça va. À tout le monde a pensé à tout le monde. Les bombes on a fait bien, maman on a les bombes à tout ce qui n'a zongi. Subitement le là bas 11h au bas ben on va savoir que Maman Chako a coufi en tout cas na zala ngaité. Ndenaye awa to komi awa famille na ye lobi que si na venu o yaza awa eza moke moi matanga sala ma ezate ba artiste comédien nyonso bana kin bana poto bana monde entier to qui ne kolele na avenue du stade place le pont en famille bon moi na habité parce que ngapela za artiste comédien na habité ce que ça le pont en famille ce que ça faut na habité pour le moment ce que matanga eza wapi ba lobby awa eza moke to na avenue corps ya mama eza wapi pour l'instant, il y a un cinquantenaire, plein, il y a une clinique chinoise, mais il y a une galère pour que le Merci beaucoup, Maman Berger. Merci. Pesiona numbetu atrabanina ko pesa yo ata perfusion ya pamba. Tik 14 heures ata novalgine ya pamba zuite. Mutazo le la passe pour assez comme kibo. D'un côté, azolala na makolo nanga awa. Azabo ya azolala. Siko mona soko le bio balola ya gangi. Mais côté elembi il faut obliger faut balola.
donc je crois nerf moko ekatanaki il faut zala le gobomi et asali nani hémorragie interne erreur médicale mutu bomisi même mon papa soko comme hôpital na tomba peut ta première soin non même première soin à 8 je vous dis que à 8 yango première soin na ye ko na 9 na 16 heures depuis 9 heures to komaki na 16 heures nde ba ko tie na mbetu na 16 heures azako la ka likola baba na sa makolo nanga mabe ya ye za temo toujours benga bango muto ya zo souffrir toujours bien montre benga te papa bango moko bazali ko bazali donc batu mingi bazolo balobi même ba docteur alibana basi balongwa longo papa bin oyebi biloko na bino ba conventionné c'est ça le problème c'est pas notre faute batu te kalibana babi ba docteur mi balongwa apona kama kama bizo. Voilà, et alors s'il faut passer un message à toutes ces personnes parce qu'il y a les petits souvenirs aux eaux gardés à Malam et à Maman Chako. Souvenir na Roloba, Owana Azalaki Yayate. Elle avait un grand cœur de nous supporter. Bissonios. Ce qui moutou à Koloba na ta famille na biso qui a l'équipe nanda kwa Jackie te yakosi. Nazala ba souvenir ebelé. Et oye ya ebelé. Pour moi, nanga souka, la cadette nanga, nga la 4 garçons, une fille. Mukola mona moi nanga na 2 ans, le bi moi no yom to boko la été. Le ba ofana na yolo. Aboto langa moi na wana ti moi na nanga abandi au maternel nini Jackie mtafuta. Moi na nyonso Jackie à l'écran nanda kwa Jackie. Biso so so bito lembo nga Jackie te tokosi. So to bito lati la mbongo Jackie elo kwa Jackie te tokosi. Ata nazana libala, nazana problème. Na koya mutu na olela sa makolo na eza Jackie. Po yem taza mama na biso. Azaki ko supporter biso na ba bêtise nyonso. Azaki pe ko donc gangela biso en tant que maman na modèle nyonso. Wana na ko ko beloko musu na biso nyonso. Eza lobotami na papa, eza lobotami na maman. Azaki na injustice te. Injustice te. Ata ba kabeli eloko okofanda bwa bengi yo yakozo na zana ndamwa los. Yakozo ba pesa biso madeso. Yakozo a partager na nyonso. Biso no surtout olia. Biso surtout lata, biso ba musu afutela biso ba classe. Mais loko na souvenir na monene. Oye tikelinga lokola na bana ko yebisa nzambe ko décevoir ngati. Mais Dieu a permis ezala bongo. Soki lelonga na yebi ko sambela, c'est ma sœur. Yaya na ngam to bana ko memanga. Na bandi nazalaki na ba 5e primaire a mema l'air wan to sambela na ba catholique. Yem tabana mema biso na collège Boboto. Tozaki na na Saint-Paul. Ba collège Boboto ba récollection ya Jacques tabana mema biso. Mais na kokola na ebite ninga yeko lemba mama osambela. Soki nga na yebi lelo nzambe c'est ma sœur. Pe akoya ko yebisa ata okenete. Chantal omoni na yoki boye. Oko kenete nga yaya na ngam talakisa ma osambela. Nanda kuna biso batu bazaki mafuna osambela. Mais nga so na keita ko betanga. Mukolo na soki première communion nanga. Ye mutabongisa kanga azikisa kanga kuti nelongia. Abi moni atie elembo nanga leba ya kotie mafuta mafuta soki essence soki ya suko batiaka wana po okanisa nga isiko awa. Ma grande sœur. Et loko na ngolo grand souvenir na ye. To ebite so autorisation na maman mususu ndenge wana. To uto kufela dernièrement batu ba bana ko sezaki ye o wana ba ombali ba bana be on ma passe na mois de février. Siko ye li passe musu atikala akena mois de juin. Boyo ka passe tozana. Tozana vraiment passe. Po bango mibalende ba on ma passe. Siko ye mutasaki pe mutatikali mama na biso. Na bayaya nyonso ye mutatikali mama. Tozaki koyo capacité pour ezaki ye. Mais siko lelo azate. To ebite so que utika waki. Nzamba pesa biso makasi. Sali na pays en tant qu'artiste et comédienne, ozosena kwa olobate. Po papa Wemba cousin na biso. Basalela ye loko teti lelo. Bongo ye mutazaki na théâtre basale nini. Basi ba mitema na bango kanzamba simbi. O bakoyi ko sala basali. Papa Wemba aza cousin na biso. O wana azalaki mwana ya mama na biso. Basalela ye loko te. Bongo billet théâtre. Basala ko ba sala. Basi nzambe kasi ma mitema na bango. Ceux qui vont honorer gloire à Dieu, ceux qui vont honorer, mais ils sont honorés parce que Zanza, Azaï. Merci beaucoup.
Un grand merci à tous les spectateurs. Nous sommes à la deuxième résidence. Il y a maman la biso Chako. Donc, ils ont vraiment histoire vraie que maman la biso Chako a outi kotika biso lelo na tongo ya lelo mardi. Ah, tout ça na avenue du stade. Na simananga kuna bozo mon ezali stade ya biso yango wana. À place on a gauche na place maman Chako azalaki na deuxième résidence na ye les deux gens au bakenda ki morgue ba ye que maman Chako auti kotika biso ba ezali par rapport ya négligence ya hôpital oyo azalaki par rapport à la négligence ya hôpital na ebité ba hôpital la biso ba négligence ya par rapport ya nini pour eza donc je sais pas eza quand même contrat au maman la biso olive le première dame a pe kota ki bango bazwa ka traitement na hôpital wana mais au moni qui toza surtout ya komona famille ya maman Chako baza surpris ya komona kobungisa ndeko na bango yaya na bango tata mwasi na bango auti kotika biso vraiment lelo ezali vraiment passe maman Chako aza icône ya théâtre baza quand même ba o basali fierté na mboka na biso congolaise awa eza vraiment passe mingi na maman Chako toyebi ke tokoya tokolonisa na bino ba news ya matanga ya maman Chako boko mona ngona kati ya Tina Express Télévision. Merci beaucoup na fidèle na Ikoko moi c'est à peine moi ça ebi secret ya démarche ya ma commune. Merci beaucoup de la caméra je vois Mirador Yula boss ya boss abonné massivement na kati ya Tina Express Télévision bomoni ba artiste comédien baza tellement ebelé abonnez-vous massivement sur Tina Express Télévision. Merci beaucoup, bisous bye.